Ah, Mutombo Dikembe. Ah, ok. Toleki déjà liberté. Eh, okuna na mwani. Ise kitoko, nde base pongo. Ah. Wow. Ise obi nde eza boye. Eh? Oh, liberté. Hôpital liberté. Oyebi ke marché. Omoni so balongoli kaka bato nyonso bateka na balabala. Epesa image mwa kitoko moko. Epesa image mwa kitoko makasi. Na na 3000 tosomba singa yango. Eh, azwa saki na nga. Kasi 3000 eza na kati wana tosomba nini? Chargeur wana. Koto masina koto njili ti. Koko bana na nga aza quelque part awa. Koka ba exaucé. On dirait na balabala oyo. Ah. Na on dirait na balabala oyo ndako ya mibale. Bien oyo elandi ah. Batie bamataka te molai mais azomata kaka. Ya babendi wa molai ya place oyo. Kokata boye. Koto baza banyama. Eh, tani nga azosote botala ye ndoki eh, eh bakotuta yo wana ah batyaka molai bien ti na suka kuna kote ya lumumba eyaka molai boye oh. Tokokende kote oyo te totelema toza singa yango. Ah, Kingasani. Ah, ekomi polele eh. Masina, komi na Masina propre eh. Mende na filme boye soki bawenze ezalaki te ebimi lokola turquie place wana place balela ya machant balela koko na biso na stade oyo awa babendaka eh. Matisa esu pardon moto akokotisa liboko ya mutu mosusu bakosoto wana te miyibi ya quartier njili ah ngambo kingasani siko kingasani ekangami na njili place wana seke njili yango esuki kaka quelque part wana Mm. Oh, ce sont des moutons. Ah, Pascal. Ah, Pascal. Bana Kimbanseke. Pascal yango oyo. Obike mama azalaka na depot mo mpe a. Afosi na luka mbongo na tembe ti. Oyo mokali. Papa ya biso azalaka na lupango mo na mokali. Ah, entre oyo. Papa azalaka na lupango mo mpe na mokali. Tosomba singa yango wapi? Tosomba singa yango wapi? Singa yango tosomba wapi? Chargeur. Nzela nzela kati tokoma deja aéroport. Bana Kingasani, Kingasani yango oyo. Ngambo tous les deux côtés Kingasani. Côté kuna Masina. Bon Masina mpe ezala ba quartier 1 2 3 neti Njili. Ah ok. Biso bana Njili oye pesa tango bana Njili oye. Bana Masina na bana Kimbanseke Kimbanseke. Koto Kingasani. Koto Kingasani kote kuna ki kote kuna Masina. Ah, mais so babengani bato nyonso baoteka na baprince obike kitoko eh? Kitoko mpenza. Omoni batiaki babande eh? Onde babande bacouleur elongo elongo eh? So batie so babande esa kitoko nde batie na limete kuna. Ah, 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 ah bafungoli prince monene. Biso na Masina na nsima ya saisai. Masina nsima saisai eza kote nini? Ouais. Wapa. Oyebi saisai? Oyebi yango? Yo mpe eh? Toke kasi tolakisa ndeko na biso, ndeko na biso abi aza ya masina nsima saisai. Tolakisa ata ya mosika. E papa, oyo atuta mutu mutu ko pamba. Alinga kota. Ah, en tout cas koto macadam 100%. Bafungoli mpenza baprince minene mpenza. Surtout soki tobandi kote eti bokende aéroport eh? Propre. Sola bimpuka. Sola nini bafufu? Wapango. Bateka bimpuka? Sai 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 toleki. Toleki sai sai toleki tala école na bino oyo ni solidaire. Pesa tango toleki sai sai tala ah kote okoyeba quand même toa na station oyo ya ML ya pétrole au quartier 3 Masina pe quartier 3 ti. Eh, Masina quartier 3 yango. Ye aza mwana Masina.